ya basende ekobeta ye. Yango ekobeta ye ndenge nini? Lokola tozosambela awa na kati ya kilongela na biso, yo moko na yo moko lokola oza molakeli mabe, okokota na kati ya molimo yo moko na yo moko, okomi koloba, okomi kozwa fimbo wana ya molimo. Ah, botika nga, botika nga, bolimbisa nga, nga moto nalingaka nalakela fumalanda mabe, nga moto nakendaki ko kopesa nkombo na epai ya banganga mabe, nga moto nasalaki boye. Wana nini? Fimbo ya mibeko zomi ekomi kobeta yo. Mibeko zomi elobi na biso te esengeli ozala na kati ya bosolo, esengeli ozala na kati ya boboto, esengeli ozala na kati ya elongo na baninga, bondeko, na kati ya bondeko, bambuta banengwa. Mpo mibeko zomi elingi te osopa makila, elingi te soki lelo olobi na moninga a ah, lobi bongo yaka ngai nakopesa yo eloko oyo e osali yango lisusu te, wana mibeko zomi ekosala yo nini? Akolinga wana ndenge wana te, wana otosi mibeko zomi te. Mibeko zomi ndenge balobi elobi te, elingi te ke ah ye ah, akende kosala ata accident ekozongela yo moko bambuta banengwa mpo na kati ya mibeko zomi oyo akangani na mibeko zomi soki omoni omoni soki otali mpe otali soki oyoki mpe oyoki yo oyoki okomi okomi kokende kobeta pololo to koloba epai ya bato yango ngai namonaki boye ntango mosusu likambo oyo ozokende koloba mpe omonaki yango malamu te wana mibeko zomi elingi ndenge wana te bamoto bamingi kasi mibeko zomi elakisa ke ye ayi kosala te ayi kotosa biso ayi koteya biso bato babongwama bato basalela bolamu mpo soki biso tu tosali bolamu bolami molamu ekomonana to ekosalama mokili mobimba bambuta banengwa bolimbisa biso Banlongo tukubama ne ingeta ni mutantamana twena kumi dia mina tuizhitalama nage nenzi mtsieno mienanzi mikutusungika na mikutunungisa kumi na mina ututangu ni mvilukulu luzola bantu kukata bantu makedi kampemba bule, bumpemba bulemva mutima bonso bumpombo tumama na luzabu ngangu mfonka wena na tshinyima tshiandi wolombolosarila mvilukulu tshikasalili lombolosarila luzolo lwa bantu tshikasalili lombolosarila kata bantu tshikasalili yabenkamakulu unamba tutangila tshinyima tshia kumi dia mina Tata na bamama tusila no mulemvo matondo katrani la tuizili mubungu chiku munima tune tusila no mulemvo ikakumira mina na chinima chandi les dix commandements et leur contraire chantete mvilukulu mvilukulu watela nchi la repentance chinima chandi le contraire anji ninchi mvuza mvuza l'impénitence mvuza mboko talanda oyo nani luzolo lwa bantu l'amour du prochain chinima chandi ninchi le contraire ndi nani ni kitantu la haine le désamour envers les autres talanda oyo nani gata bantu le vivre ensemble le contraire ni nani kinima ni nani bukaka la solitude makerika la vérité le contraire ni nani kinima ni nani bungungu le mensonge mpemba avoir raison le contraire mpe kotinima ni nani kala mpe loko nkombo le tort bulemvu wa mutima l'humilité le contraire mpe kokinima ni nani kitumpirika l'orgueil la prétention tumamana l'obéissance le contraire ni nani bukolo la désobéissance Luzabu la connaissance kinimani nani ni buwulu wala mbona ngai yanchipaka nani buwulu la méconnaissance yimara nkutu ngangu la sagesse. Le contraire nani kiwunzu, l'inconscience. Mfonka, la maîtrise de soi. Le contraire poko kindima ninchi ni bumpumputi. Buna tata na mama, loni kumira minana kinyima kiandi les 10 commandements et leur contraire. Matondo. Banlongo tukumamane. Talaka mbanzanga la koko ako ni makoko. Kabundako. Tsima ni tsima biole, mu biole biole tshikwebele ka. Ka tshi batulombaka ni tshitshini tsa tshi bote tushila ngolo no tso tuzangulaka tu sompolaka kuma twala. Nigana kumi dia miena dia udi batata na bamama mulemvu wa wungi. Akawa batele mvumu bitsiloni ngayo. Beto beni kwatulenda sati kumira minara zankwa. Taletse no bibila kutsatuka. Tala ku Rome. Tala ku Grèce. Tala ku Israel. Muna ntango muna telefone kaza belako. Muna ntango muna kakabela presse ko. Ti na samatu na tambika mkando kichika boka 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 bo. Ka beto bweta bakula ta bakula buku dia audio. Bweta longokela dio. Ka kuwa tsoneka na rokwa ku la. Kani micheno myoko mibagana bao kumira mina de bageni bao. Kwe Mose ko Moïse. Bweda tourna kuku tona beto. Nkari kabatela kayo mukati lya nzoko. Funta kwa yifunta. Nkari songa ba songa kayo. Ayuti basaka ngachi muntu na muntu takekulu tima chokisi kasumba kuwenani. Ni batutele. Mumbandu zina za yoka. Kuumira mina lyabasa muntotonsi. Kakara nungini yako. Tutomole wata tala nungini. Ngaka tuvutora baka kumumbandu yawi. Babene batele chimbangi. Bwana lombo nungina. Bantu batukiri kumpasi mbuna batela wo bawo. Badukiri babageni michieno. Nibasalila yandi bunga bungu bukele lomba lulendo la kaka muto munungisa myanka makulu. Mina mi baba yimini. Bavutulumya karila. Ndiyo iba wunguri bavutuluya shimbirila. Yandi wele tambula lulendo la kata kuiza o. Amboka bene lusiri yayes. Muminge munkesi za uzo. Libinzele bonga biluketi sala kaluvuta bya. Sarila ko na patu. Mwanga se micheno kumi mina. Kabunda kola wile mebeno. Beta. Bamwanga se micheno kumi mina timato ba mwanga se. Bungete tishiri chitumbukiri. Eka bele tote ndamu ndambo kafutuka nwani na yona tena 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 te. Katishira lu lendo kumira minya dina dikabaka. Tujeti tuvutulu jata. Yandi wakakabuka yiza. Wizira zonzele mwebutiti kani. Ni utu sachi kumira aranso ni tulemba neryo. Kata tala maneno kwa kanega ti moshi. Tasarele kwa kani luzolo. Bomba lemba le bia bia. Nsoni kani tu moshi ta shimbele chata tu sarisa. Tabonge kwa luzolo. Bungu mutuke tukwena mukabaga nekwa. Tasarele kwa mubondwe. Nibashiri kwa mubondo. Tuwisane. Kadru jetu tulujata munzaya mpila yi. Pungu tulendo bukasungamana babiwa beto bachimukene. Kani nkangu anu tomolo kumukana kuyaya ni. Tabi wafutukala kama rambu mumbandu ya twenena. Bobo nitakata d'ici l'an 2000 la fin du monde. La fin du monde d'ici l'an 2000 babingo babikulawo. Kanchoko ni lushingulwa mona ni mukota mumbanza kinlongo. Ni mukota mumbanza mpa. Ni mukota mumbanza verela. Mutu sala mpevya nlongo yama kedika. Bubatele tumukumbu ya tata ya mwana mpevya nlongo. Tata ya ntazaba nyanda sala zulu na ntoto na bianka makulu. Bimona kale binomoneka. Mwana ya ntuziza bungu bo banso batalamane musamu na samu mpungu tu lendo batele. Bambikuri, bamilongi, baminkenge, bamintwarisi, baminyakisi, banganga bo bankama kulu bana ndi bananeni bala muchimbangi cha mwana tuwisana beto niba kutele mbandu ya mona ebune micheno mya yayana kampengo changu mvuza yakota te mbandu ya ya bwabu ni micheno mya mona loka bwonga loka vutu sarila mumvu mumbandu ya malumalu ya mpeva ndongo ni mbandu ya kinache maza ni bivutu kutuwana kumi lya mina kaza tomolete mona vumiko bungura ntswara tsiri tala tsona ntangu yina ya koka kumela mina kuna kwe bawo tala tsona ntangu yina bazonzela kilongo kuna kwe bawo na te lungu chibeto tuchibatambula mvula kwa kwazena mambu mama duka buna buri bawu kune tuka katukiringe pechibele tunga iselele ka beto batu na tininyo ramani mama mfufunda lunana eh, ma, makuma ya lunana na zole mu 1482 ramanyima 1482 kaka ta kutusongela kindogo kina kya bawu lusansuno la bawu kimpevi kina kya bawu utunwene bitunwene byo washinganaka bushinganako kandi buta bongene micheno myamona beno lazabikisa muntoto wa mu kaka nimuzoro tati bala mikande basiribu demara ringenera kati zetu nzaya manafuka demaria beto Bo tutangila nkunga balugene nzungu za busatana bobululekele mino mubonga so balabani kyalike namona bimino keno kulizezele balabani kyalike namona bimino keno kulizezele eyaye balugene nzungu za busatane bobululekele mino mubonga so balabani kyalike namona bimino keno kulizezele balabani kyalike namona bimino keno kulizezele banlongo tukuomene ngeta bambuta banengo abolingisa biso Matondo. Eh, elakisi bongo te eloko nyonso ezalaka na liboso nango na nsima nango ndenge tolukaka na tomonaka mabe na na malamu na kati ya bato kasi mibeko zomi ntango balobi na biso te kobongola motema kasi moto oyo abongoli motema te aza moto oyo akosala makambo kilikili makambo ya ntina te e moto oyo azangi bolingo ya bandeko ye kasi oyo aza na bolingo te ye kasi akozala mpe elongo mpe na baninga te ye akolinga na ye bato te akozala ye kaka moto oyo mpenza ayebi mpasi ya moto te ayebi te soki moto aza nani to asengeli asala nini epai ya moninga moto oyo ayebi kovanda elongo ye akovanda kaka ye moko ye alingaka kovanda kaka ye moko oyo azangi bosolo ye akozala na lokuta bambuta banengwa ye moto oyo akozanga elonga kasi ye na bisika nyonso na makambo nyonso abanda kokangama kaka ake kosamba kuna akangami mpo na ye azangi elonga kasi moto oyo azangi komikitisa moto oyo azangi komikitisa aza moto oyo mpenza akozalaka moto ya kandakanda ya kozongisaka mabe epai ya baninga ya ye soki osali mabe azongisi mpe mabe kasi ye azangi komikitisa motema moto moto bambuta baninga moto oyo azangi botosi kasi ye akotosaka te ye mpe ndenge tolobaka mwana botosi akufaka nzala te kasi ye akokufaka nzala oyo azangi boyebi ye akozalaka zoba oyo azanga mayele azangi boyebi oyo azangi bwania aza moto oyo mpenza aza kilikili ezala makanisi na ye elobeli na ye ezalaka kaka kilikili esika oyo likambo ekwei bato bazozwa luka ndenge ya kobongisa yango kasi ye akobimisa maye oyo mpenza bato komona ekomwangisa lisusu mpo azangi bwania oyo ayebi kokanga motema te ye mpenza akozala motema. ya kotelema na ndenge nini ye ayoki kaka likambo ka esengeli akende komona ayoki kaka likambo motema ezosimba lisusu te ndenge tozomona bato awa mosusu bazosala ba avc mpona ayoki kaka likambo kuna ah accident esalami mwana na yo azalaki wana ye mbala moko mpe akwei ekomi mpasi epai na ye ntango mosusu mwana mpe akufi na ye lisusu te e, ndenge tolobi likambo ni likambo ezalaka na ebandeli nango ebembe ya mabe mokumbisi nde mokolo nango e, mokolo nango kaka nie moto akokumbisa ebembe na ye Lokola biso mpe tokumisaka ya baninga, mondele auti na Biblia na ye na mabele na ye uta 1482 tondimi yango ti lelo me ya biso moko oyo ekiti awa mibeko zomi biso tozwi ya bango te oyo yango ya biso mpe tozwi yango na kozwa te kasi yango nde molimo moto akitisi Po soki tozongi na maye oyo bango bakomaka na Biblia, ya bango bakokaka te. Me biso mpe tokolemba. Po ntango bazobetela biso lisese ya Moïse, ye ntango awuti kozwa mibeko zomi na ye, sukasuka asalaka nini? Abonzaka yango. Elakisi te bana ya Israele oyo bawutaka na, na Ngipiti na Egypte bakendaka na mibeko zomi na bango ti na Israele te. Ni wana baye koloba lisusu ti ntango Yesu na bango Yesu na bango akiti aye koloba ti ah, lokola tokoki nyonso te tosimba kaka bolingo me ntango na biso awa tata mokili atali te bamosusu basakolaka na l'an 2000 mokili ekokufa te mokili ekokufa te ata mokili ye moko amonaki te liboso tozokenda makambo nyonso ekobaluka na lopoto baye kobenga l'air du poisson l'air du verso kasi ntango makambo eye kobaluka bango mpe bakomaka yango na nkombo ya tata ya mwana na ya molimo santu bango moko bato bakomaka Leta ezali mpe bongo na ntango ya tata, ntango tata mokili asali mokili na ye, asali biloko nyonso. Na ntango ya mwana, bango bayi kokumbisa kaka mwana na bango Yesu, me kasi mwana azalaka ye moko te. Soki tokei epai ya babuda, eh, epai ya bamusulman, bango mpe baza na mwana na bango oyo tata mokili akitisaka epai na bango. Biso mpe toza na mfumu Kimbangu, mfumu Machua ayaki mpe vita mpo bango bayaki kolakisa biso, bamemaki bilembo oyo elakisaki te tata mokeli aza, tata mokeli ayebi biso bayindo, tata mokeli abosana biso te. Balakisi biso te biso bayindo toza na ndenge na biso ya kobondela ya kozala elongo na tata mokili. Wana ntango ya mwana esika nyonso na mabele nyonso tata mokili akitisaka bana na ye kasi bayi koloba te na ntango ya molimo santo wuta tokotaki na l'an 2000 tokomaki na ntango ya molimo molimo santo ni ntango oyo tozomona te lelo awa eh, eza lisusu te o oh, tata mokili akosala to Mfumvichu akosala te, Yesu akosala te. Yo moko bizaleli na yo soki ozotosa mibeko zomi oyo bakitiseli biso, Molimo Santo ekozala na yo, mabe ekokomela yo te. Likambo ni likambo oyo yo okosala okolonga kaka, mpo mibeko zomi eza na elonga. Baye nyonso oyo bakokanela yo mabe bako ekolonga epai na kati na yo te. Bambota banengwa. mpo tokomi na ntango ya Molimo Santu oyo mpe konzombi mosala aye kosala. Mokili ekokufa te, kasi mokili ekotikalaka kaka. Kasi ni mibeko zomi oyo ekosala ti bato oyo bazosala mabe sukasuka nde liwa kufa. Baoyo bazosala bolamu, biso na bino awa, soki tozala na kati ya mibeko zomi, Tata mokili akobomba biso bambuta banengwa ni oyo mosala oyo tozo kosala mibeko zomi azotinda biso me tomona te ke Mpo na ekiti kaka na mbongela kwa tia zima na muda nsema. Eza mosala monene, mokumba monene bapesi biso. Mpo ya bango, wuta l'an zero, babandaki kolobela Yesu Klisto ti Bible ekokoma chez biso awa na 1482. Tala bambula ebele eleki. Me ya biso mpe awa soki tosali makasi ekokoma mokili mobimba ti ba 1300 ba 1400 e ba, ba, ba 3000 ans 4000 ans bakolobela yango bambuta banengwa ebale malanda alobaki yango na ebandeli ebale ya kongo oyo bozomona soki bake kolakisa yo esika ebandaka okoseka okoloba te ebale ya kongo ebandaka awa mwa mai moke boye mwa mosolo moke boye kasi ni oyo oyo fumalanda awuti kopesa ebembe ya mabe mokumbisi nde mokolo nango tokumbisa yango tokomisa mibeko zomi esika nyonso bambuta banengwa bolimbisa biso. Banlongo tukubamane ni mutantamana twena lungu tikumira mina liri sakana tutalya sakana na katapakuru chiloko dia tutatangu na mubikobe mnwa tangu zanso tata na mama wani lusosolo laka kabachi wari kabachi mpete cha nkunku kaba mundumbu kakukana nsangu za yangandu mumamba kumushilandi njembe omofi mwambisi kukungana nsangu za ngandu oh. kani ngensangu isakela za yanzawu za ngombulu za mphakasa mbokunu wawile amba kamphakasa mumamba kabaka nzawu mumamba kabaka ambe wila yandu baka mu mamba kuna tili nsangu za mu mamba nga tulu fyeli fyeka shiri hawaka kange musiri nchembe yanu wapakana takela kani chima kazebi andi choko kukela nsangu za yangandu mumamba yanzawu kasakubonga kunesu kunoka dila kamagi nukunoko mukherera kukherera nsangu buna batata na bamama basarile nongolo mubakula kumi dia mina dia kuti batelisi yoni ntwarisha bena mina mibazonza mimonekele malari mamanyane mpe mizi coronavirus bu avese bobaka wo mutu kaboka bweni bimbevu na bimbevu ntisi bempila na mu pila bimbevu bimoneka amba mfiru enda kuseashi mwa kontaje duka koko muna lumbu lumbu ngana bantu babatokofwilaka tachiyula tano mizingu meka tabo mfwilu za mpila ya uyo kaka tutalwenga katutamaluku kaka ebuku aba tuterele vilukeno kwa bakuleno kwa bubote na bu bi mboka na nwanisa bu bi bolumona kwa benu kibeli kaka tutasalila ngoloko ambo memi bima tulonga miata simbirila katame lende kumukwabula meme amboka memi bote metelo molende mushimbirila tutabingi meshimbakana batata na bamama twasalile nongolo tajeno mbisu ya mbanzi kumi ya mina batethi ntwarisi nibonaka batokolota bele ntwarisi kuziba mpeve kuziba bilwazi kuziba bimbangi kuziba mbangi tulungise kutano likumira mina lo mutsitsini cha mbangi za mazulu batele kumi ja mina mutsitsini cha mbangi za mu tato batele lemba lya kongo mapasa mena timpeve na musuni una tala mutsisunu ka tuli nwana mvita tuli lombelaka buni batukokosele mate mumpeve kumila mina mumpeve ya mazulu lemba ni mumpeve ya mbangiza toto michelo imetakwenda na lemba nimyoka mitakwenda na kumiria mina lemba mbika takulonga na mbote wa bakula mboka za banwana sambi waza bazangula mbote. Lemba ni bori tata nsaba tata makela mulongo bisimu mulongo manyongo mulongo makela ninsi niwo batele tshilosela mpana mbasu mwisa mpana ku pasi konana lufeko nge mumwisa mpana ku pasi konana lufeko munyonge na panaku nsamu wa utele tshimbangi wani yirika ni yirika binamane mu yirika wo ku yirika ko kutamburilandi wo ze tukulenda kutamburilandi wo kutambula ni yirika muna yirika tala fotala vuka ni bo batele lemba imyoka tugeni mona mona wawa tala tala lunungu ni lemba bumweni kunana ngangu za yirikilako tala kwadia mesi bumweni butariri bumweni buwiri kunana ngangu za yirikilako tala kwadia mesi wana ngangu za yirika za yirika mona mona wawa tala tala lunungu ni lemba samungana mulungu eringana nawa tawe buna batata na bamama dolokolo dietu na dienu katona mutandu cha kijakako katona mutandu cha busabusako katandu cha bunsungu twekenina tanwani seno mavanga malombolo delakana tete bene muni tuzambe toki bene tunwani seno mavanga malombolo delakana samizole mikweba ngwala tukwebakisa mukwe nwanini wetukwebakisela bangwala mukwe nwanini muma longi mubunzonzi butukwaba natini babakula ngatu balombo butusala nsalu zoso lombolo delakana tutalanda chabateti busabusa bwa suka magambu mazibama pumputi kasungama tala tufilikiri kwato beto abansoni ampasika chifutu yokela ambika yifutu yokela tala tokana luzolo lwa bantu turumana zolo sono navu tusatufuna tsetsetokwe panado tala tupene ngangu zinatsika ta bantu tatundeno kata bukaka musongo navu tuyeta navu tuchimuka navu tumona pasi ningana bambuta za bantu bayirikiri mbongi akati ya bantu amakata tuiza yikasanaka mayela tuiza yikasanaka ngangu tuiza yikasanaka ndwenga tuiza kano ngata salasanaka ngana bundu siri babo muntu mose ndukutsika tsilokele tata nsoni ubela mayela meso mankutu tsa yika na yika nsyangu ngata bantu bona babubote makedika mama bote mubunguro nsi luvunula yaya sa bantu luvunula tshimuna bantu ni bungungu ngwala butamutela musemu lombole mubuchele ulombole buchele ka lombole munzila sirri wa tshiminu kaka bakela wakani ndandu kona kani tsimako niyokese ntangu ya pamba kela kwa memu nukubakela sagu kela kwa memu nukugana kari nikela ka kela mifuni yoka miko yoke nini kasira salako kasira ta kari ko teka chizoba muntoto nchakaka yandi chizoba kange siri mukele sabi mambuku bakiri bumuninge kabelekela buna batata na bamama kumira mina lyo muna muntu muntu mboka jimbitila mbilukulungana mumeno boitatela bungu muntu na mikailu myandi muntu na bijimbu yandi lusola bantu mumeno ngana bobita tela rata bantu myanka makulu moni mumeno kibeni ntete ambo mukintwari botuvukane na bantu mvilukulu boitatela lusola bantu bolutatela botoka muki twari bungu muntu na muntu kamana tokuchibakurula mumuyandi beni bakuchivuka no mukintwari muna muntu nechibine fika bakiri toma kwa lutoma gataro nsari bakadari kote bakaka lumuti mulumputu ta kote la patrie ou la mort tatoko nwana gata dieto tatoko sunga gata dieto ngati ntomona ba mugata dieto muntu na muntu bakula lwenga na lubuka ngati ngata mperia lwenga na lubuka tuwisala batatira mama. Matondo. Ngeta bambuta banyenga koyebisa biso eh, lelo mibeko zomi oyo ozomona yango eloko pamba, kasi ntango ekitaka nyonso oyo elobamaka esalami. Omoni mpe kona ndenge na ndenge, korona eyi awa, ekufa mpe efungwami. Lelo tozomona soki teke na la morgue na mokolo moko ndenge bibembe ezobima na ndenge ya somo, biso moko tokomi na kobanga kotaba ndenge. Kasi esengeli biso tosala makasi biso na bino, mpo na kati ya mibeko zomi oyo ezoteya biso makambo ya mabe te, ezoteya biso kaka bolamu. Oyo yango ntango obimaka liboso balobi ke ye nde mokambi na bino, ekomi molimo, ekomi bibundeli, baponami, eponami ti ekokota ekozala elongo na lemba. Mibeko zomi ezosala na milimo ya likolo, lemba ezosala na milimo ya se. Mpo na lemba balobi na biso te kosopa makila te, kokanela moninga eloko to likambo oyo okoka kosala te, konionga mpe mpo na moninga te. Soki omoni oza na makasi ya kosala te, esengeli omona kaka. Soki otali mpe oyebi te ndenge nini elingi oloba to ndenge nini ya kobongisa, mona kaka. Soki oyoki oyebi mpe ntina nango te, yoka kaka. Kasi soki oyebi nyonso wana, yango nde lemba ekolongisa yo bambuta banengwa. Kasi lelo tozosakana nango mibeko zomi, me toyeba te sukasuka yango nde ekosala ti soki tokolonga to soki tokolonga te. Mpo yango ezoteya biso makambo ya mabe te, balobi na biso kaka bongola motema. Soki biso tu tobongoli motema, mokili mobimba lelo tozomona bitumba, guerre, bitumba na bamboka nyonso ti epai surtout epai ya bamindele. Me soki biso tu tobongoli motema, nani moto akosala moninga mabe? Soki biso tu tolingani, yo kolinga soki osala moninga mabe, moninga oyo olingi, ndeko oyo olingi. Soki tosengi tovanda elongo, kovanda elongo ekosala ke tosala kaka makambo ya malamu, mpo bisika esika oyo bino bovandi elongo, koluka te mabe ezala ni wana. Biso bakoko na biso bayebaka, basosolaka, baloba te nyonso ya biso elekaka na mbongi. Mpo na mbongi ofandi elongo, ye soki azwi, moninga mpe azwi kaka, moninga azwi te, oyo azwi akopesa na oyo azwi te. Bambuta banengwa yo, soki oza na lokuta, soki oza na lokuta, nayebaki okobebisa bato. Tozwaka ndakisa, tomoni bato bakosi awa, ezala na mangomba ebele, bakosi bato mpe balandi lokuta wana. Yo olobi na moninga, nzela nga wana, ngai nakopesa yo mbongo mpona osala mombongo, to nzela wana ngai nakotika yo, nakokotisa yo na mosala fula moko, mibale, misato, zomi, 12. Ye azelaka kaka, azelaka kaka, ye akomona na zoba. Kasi yo moto ozelisaki ye, yo moto okomema ngambo, mpo okosi ye, okosi ye. Ntango ozokosa ndenge wana, yo kozala na elonga te. Soki oza na bizali mabe, oza na moyibi, oza na kindumba, oza na nyonso wana oyo esengeli te, soki okomi liboso ya bakonzi oyo bakosambisaka bino, yo okolonga te. Kasi soki toponi kosalela yango, tokokoma esika mpo mokili mobimba mabe ekozala lisusu te. Oyo ni mosala oyo mibeko zomi akosala, atake lelo tondimi yango te, ekoyeba te sukasuka. Eza na baoyo bakosalela yango. Ata banengwa bolimbisa biso. Matondo. Banlongo tukuba mane ni mutantamana twena kura mambu mamfunu meneto kura majambu matuyonza mane vava salu titupina mane musala mtotonsi wa mu kaka bantu bayayana bayana bakala magambo bakaba bayekota kuzi maison bakaka bayele ganda mumpilaka mu pila kabakala magambo bakatuka muna bitezo bina muna mavanga talecene kwenu bwabo bala na bala basirivukana bele sumba nkakulu ni munzila batsakasana kwa bakundasana kwabo nsi babakaka manima tsimakani balumbuti busabonga nkakulu watsaka muntu mwa telefone telefone zengo pamba pamba mwa 5000 kwa urimana zengo zola muntu funda ro mana nokwa bima beba nokwa mpedi wiri kwa kaunzingu ta muntu kabakane tuturi mu bitezo mpela ya uyo kama nza mo bandu ni sambila batakwe sambili mavanga mapeli yilama matakwe yilami milomolo de la kana ni salatu takwe sarri ka sambila mpeni mokwena beto na beno ntsaba tugene michielo talongeno bantu taluguleno bantu bamivi kafutani vulavula kulu yalo ku gouvernement tutelewo kabalala kani mbongo za peuple basansa peuple tisaluni ti tie basabu nsungu baba mona nsayi nkangu batanda tepe bamona nsayi kwebisambi ni mapasteur kama mona lukwa yani kama na kwanza yake ni mukemuna zinipoteza zinene kasekela ka nzoya tuma kama mona mpe banjimi mpo milanda ka pepe mona pe nsayi tokono banziriko bibaka nakwa me bani bakwa mona kwa mpasaka bumako katusira basunga mako bitsene ni mya batakutu lomba talonga kwe bantu tabana bunsungu takatuka no mutezo tumulitelakana makanda maguri mana mwangana lusansu lwa baneto la luboto lutakecivukila talosa lutazimbaka nalo tayika ngolo ni ti tantu mpangina yaya wisa na pele tata na mwana yokasana bakwe yokasane nguru na mwana byanka makulu mukatira chifuru takilongo kulusambu lukabawisa kako kari mambo bakwe waka na bakwe longa pe na bikula bakwe bikulaka kaka bawisa nakako zona cha mpeve sasala katira bantu saba tuteta longe no bantu basungama muntu tonsiwa mu kaka tsangu ni zoze neto kamukaka kako misukina nsangu tata banabo nata nsangu zo muntu tuswa kaka ni boba bakulamyo bangebenu kona na busunguko boko nasina musambu kutambula bantu ngebenu jisu kunsalu kaya kabubako sangu mutumbende ibatukulu kya yaka bukambongi bakakya suku batikelo kwa beno boko baba bonga banata ko bitini babi la ngura musamwe neto kumira minari kazonzelako kasare lako tatomonela bakula mona muntu muntu buto musinga na chikumira minari shingane bala bakavuta ko sakasana mu balabala ko baguna bawo wosirishisa chima chandu kakwena bwana kakusha bwana kakuna kuja sila bwanjiko wobakiri jalungila kaka yukutako boka bakiri yani bo baba so bandaka no bompe ba bakiri ni byabe katatoma na muntangu yawi ni byata shimbagana tufo tufu tukasa lusansu lwetu lakala betongolo tutaza sila lusansu lwetu lakala anganda ya nsamba chikulu mumu nsamba tutanwa ninga waubotekena amaka awo nsamba nsamba samulu tatawo nsabu nsungu butama yina mawo kaka botekene tateti mutumbeli tubatukulu ta yaka bamboka nsamba ni misamu tukweteli kumira mina tukwezonzele imbongi tukwetungi ramagemekakabote bala bakatuka bumukweti mwisi pasi bokabaka wo fota bikabaka nkamaka kobongela bima bikabela yeza ibete tufo tilonga bantu bo mutimbange cha kumilia mina ngati nsungamano yaba botumona mataka mafuta ako kuboka unako tabakiseno luyalu mumishiku mitusa nsitazozi bita kumuna bantu ndunzi zakanga mamubi sambu ngati baba tamatwarisa batwarisela muti dzunu tutalande bunsungu ngati ontsaba teti lusolo Kiwisa kintwale bunsungu kimuntu tuwawanu kutusiri kosi kututukiri kutusiri mbunzu kututamba kwenda enkasikulu Geta bambuta banengwa ekanisi ke likambo ya motuya to mokumba ya motuya oyo toza na yango eza nde koteya bato to kozongisa bato oyo babunga nzela mpona bazwa nzela ya malamu. Ni mosala oyo toza na yango ya kosala mpo lelo bato babebi, bato bazosambela me kasi mabe ezokola kaka. Tokomona bana bake kosomba bambeli mpo na kokata baninga. Tokomi komona makambo ya ndenge na ndenge ezosalama na mokili wana, mpenza eza lamu te. Kasi oyo ni mokumba bapesi biso, esengeli bato babongola motema mpo na kosilisa mabe ezala na kati ya mbula matati oyo bazokamba biso, bakamba biso na bosolo na bolamu, bango bamona esengo, baoyo bazokamba mpe e biso mpe tomona esengo. Ezala bateyi, banganga nzambe na kati ya lingomba, yo omonaka kaka bolamu, otambolaka na mituka, makambo nyonso eza bolamu, kasi bato bazomona mpasi na kati ya lingomba, eza malamu te. To na kati ya lingomba bato bazosala, bandimi bazosala makambo ya mabe, yo mokambi ezotala yo te, wana eza bolamu te. Wana ni mosala oyo mpenza toza na yango, kasi mosala wana mpo na kosala yango esengeli baye oyo bakoponama, esengeli bango moko basosola nani, basosola nani. Soki bososoli na tososoli, tokosala mosala malamu. Po moto na moto aza na nguya na ye, moto na moto aza na elembo na ye. Bambuta banengwa, ekanisi te ke lelo awa likambo ya likambo ya motuya oyo toza na yango oyo esengeli toteya bato mokili mobimba. Kasi biso lelo tokomi kolobela bokoko, bokoko, bokoko yango ekomi kaka okoki kosangana na nganda nsamba masanga mbila oyo bokoko, parce que mpona bozomela masanga mbila ee bokoko ekosuka wana te. Bokoko etali nde bizaleli oyo ya malamu bakoko na biso bango bakosalela, oyo esalaki na ntango wana bakuluna bazala te, na ntango wana bakambi ya malamu to mbula matadi bazalaki mpenza na bolingo ya peuple na bango, misala ezala nyonso ezala malamu. Na ntango wana mangomba ya losambo ezalaki ebele te, me kasi bato bazala kobanga masumu. Wana ni bokoko oyo toza na yango mposa na ntango ya lelo mpo na emema biso liboso. Bambuta banengwa, misala eza monene, kasi ebandeli ezalaka mpasi, kasi soki tosali makasi tokokoma mosika. Ndenge balobaka, biso tolobaka na Kikongo, mutu ya poko eza nde ebandeli ya kolia to ebandeli ya kwanga, sukasuka kotonda. Bambota banengwa, bolimbisa biso. Matondi. Tuishinga se batata ba mama Kongo. Matondi mamingi batata na bamama. Nous avons suivi l'intervention de Mfumalanda. Il a beau expliquer Kumidjamina. À présent, nous allons ouvrir la phase des questions. Ceux qui ont des questions, peut-être tu as mal compris Kumidjamina, tu as mal compris les explications. Il est temps pour tata, pour mama, vous poser la question. Ngati ba kufutuku bangurila. Una batata wachilele. Kutondele. Kunga moshiko wa mbambi. Okay. Koralo. Kunga. Josia betoni kumijamina, Josia betoni kumijamina. Josia betoni kumijamina, Josia betoni kumijamina. Josia betoni kumijamina, Josia betoni kumijamina. Josia betoni kumijamina. kumijamina Josia betoni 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 kumijamina Ema yange mumazulume nabakulu betombo tumonana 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 Abakula Kongo, abakula Kongo, abakula Kongo, abakula Kongo, abakula Kongo, abakula Kongo. Kumijamina tata, kumijamina mama, kumijamina tata, kumijamina mama. Maintenant, ami, je le répète, j'ai bien dit, c'est la phase des questions. S'il y a des gens qui ont des questions, qui ont mal compris pour Jamina les explications, c'est le temps des questions. S'il y a des questions, bien sûr. Ebututele ntangu ya biuvu ngati bantu bego balombolo tomowa bo bamfumu babanguri na bakimogisi ngati kuyira buboteko niye bazonzele mukumi jamina niyana tutele iyi ndangu ya jabiuvu ngati baluwanda mvutu mo batatutala Tata na mama avec mes onzi la kumina mina. Ina me wave bien. Yani lenda kuposer ba question kuyufula. Ina me tala yandi. Aye, mume bakula ve. Yake na luve ya kuyufula mambo yaye wapilia na zonza. Beto betike bangula na kikongo kuna lingala ou bien na kilali batata na mama besa. Eta bakuta balemba kasi oyo mpenza aza na motuna ya kotuna nyonso oyo bauti koteya biso etali mibeko zomi akoki kotuna kuna akozwa mpe eyano bakuta bandembo akoyebisa batoto. À présent, batata na bamama, nous allons passer à la deuxième étape de cette conférence. Nous avons reçu un grand homme. Ombongisi. Ce monsieur, il avait découvert Mfumalanda à la conférence de Nzobi, à la préfecture. Voilà. Au festival international de Nzobi, à la préfecture de Brazzaville. Par rapport à la façon de faire de Mfumalanda, le bon travail, la discipline, il s'est décidé de valoriser Mfumalanda. Voilà pourquoi ce monsieur, il est arrivé ici chez nous aujourd'hui. Mais il n'est pas venu seul. Mais il n'est pas venu seul. Il est avec ces deux éléments. Mais ils vont se présenter après. Il y a un adage qui dit on valorise la personne lorsqu'elle est encore vivante et par rapport à ses œuvres et son travail. À présent, nous allons suivre également la continuité de cette cérémonie. Una ni musolo tatu batata na mama mbuta muntu yo gotu bweni tata Atipo Jean-Jacques mbuta muntu yoni alitelamane. Tata tata Atipo watu tele gizira ndeka kwa wiziri na Nambangi Sole. Vous allez nous excuser. Bon. Donc, Tata va s'exprimer en Vous ce allez qui vous- concerne cette cérémonie. Non, pas de micro, mais vous allez vous exprimer comme ça. En lingala. Oui, bien sûr, en lingala. Bon, bapapa na bamama, mbote na bino. Mbote. Mbote na bino lisusu. Mbote. Lokola secrétaire alobi, kombo na ngai Jean-Jacques Atiku, nazali président ya association moko babenga na biso bateke, tobenga na Ntia Baru, donc toto ya bato, dans la terre des hommes. Ngai todekoreka bato oyo basalaka bolamu na mokili. Soki osali bolamu na mokili, toye vers yo. Napesa bino exemple: tobandaki association yango na 2015, lelo toza na 45 personnes oyo todekore. Ngai nakendaki kodekore président ya banzobi ya Kongo nyonso ya banzobi. Nakutani na Fumu Malanda kuna, vu intervention ya bana ya chorale nini badi, nalobi moto oyo wana ba 10 commandement na kati ya nzoto na ye. O lelo ye alobi ye moko ayebi yango na kati ya diplôme na ye, ba 10 commandement na ye oya na kati ya diplôme avant même te nayaka koyoka. Hasard, bapapa, bamama, hasard ezalaka te na mokili. Mama Kesa, Mama Kesa, Kesa. Hasard, hasard ezalaka te na mokili. Nga na ngunza, ekokamwisa bino, me na ngunza, soki moto ayebi nkombo pasteur na nga Mbemba, oyo babengaka Mbemba Eli, Eli Mbemba, nasambelaka na ye. Yango wana nalobi hasard ezalaka te. Naa na mingi ya koloba bino te. Kabura Mpunga. Ye akotanga bino. Oyo nga na tanga biso. Batata bamama bayebaka moto na bomoi na ye. Ebandi koya otie bamedaille likolo ya bacercueil te, soki oye maintenant ayebaki moto ayebaki ete ayi koprone ebi mpe ayebi makambo na ye botosa bati commandement oyo ayi kopesa bino. Photo. Photo. République du Congo, Unité Travail Progrès. Association, de, Association La Terre des Hommes, Vision du Monde. Diplôme d'honneur décerné à Malanda Mandeveka Maro Vincent de Paul. Passeur. Pour des faits suivants, son dévouement, ses sacrifices, son amour, ses mérites au travail, ses bienfaits, ses actions salvatrices, ses services de qualité, justes, efficaces, rendus à la population congolaise en particulier et à la République en général. Ce présent diplôme est établi et remis à l'intéressé en guise de reconnaissance. Mention très honorable. Fait à Brazzaville le 20 août 2025, le président Jean-Jacques Atip. Je vous remercie. Mala tazanguka kumira mina jenji mala jasabuka bitini kabitini shinto shintoto wankatu chikosubenanza zonzelebo ndengolokwane kasukulu Yeah. Banga badila nje mushimbembe mane ngoma. Kesa ntsweke kazimba ra muila tse mambo no chena kwa mikani. Ukimbangi vontolo sulu ya kumira mina. Ikaba kulu jambu tukuriri lolo. Wata wiri ntsangu za batekesi. Jambu ra ntsayi jambu ra kesi. Pamba ko mfumu malanda ninga kazimba kimbangi. Zu ni jauri. Zu bakulu ni jaudi. Mfumu saluchani. Mchele mchele bukalendele bukashiri. Umira mina kokele kwandi. Basansumuni tuneti fumunu kumantwale mkukutwarish. Natekwa ubu. Ekabonso bakamba gachingoma. Birita kalila kusanga. Kabu ineki agata. Eyeisa magombo, eyeisa mabimbanga. Kelolo babo babakuri kwau bunene. Mfumalanda. Bunani baba shinga. Ulengo mtushiri kono. Awa mfumungu la wabeni baba. Kabola mbobe lufengunda. Zankulu mfumu zankulu kumira mina. Chibonda atwalu twalu mbobe lufengunda mshikado tu. Buna mochikomo le mshiri kimbangi. Mwami kale na musimba na muletse. Amakuru tatu mabiba mulengo mpipane. Asuka kono kuna mbelufe kuna babe. Kuna mochikomo lufu ndetse na mama mama mashina na. Geta Geta. Geta Geta. Katsukulu Echa. Sangere mpela le babwa mfogo. Mama wele lolo mchele. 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 Mama wele lolo mkwele. Mama wele lolo mkwele. Tara, ivuna mkwawe wema muni mwana we machinku malanda mangereka maho lobu luanje kuyulu kunshi beltanjo kwanje iyekosu kwanje iyekosu wasonje Dara lia lia mkembo, dara lia lia mkembo. lulendo kisia lulendo ingeta ni beto takutikidi musalasa uja mfumu nwainankana ndombi musamulaki mbwazaka kajopa luzangulaki kuluketo ingeta ni beto takutikidi musalasa uja mfumu mama wa ndombi mama wa ndombi kapingulino mchua Kabinguleno fumbichua Yaya Kukurikia umfumbichua Yaya Kukurikia umfumbichua Yaya Kabinguleno fumbichua Yaya Kabinguleno fumbichua Yaya Kukurikia umfumbichua Yaya Kukurikia umfumbichua Yaya Kabinguleno mfumbichua Yaya Kabinguleno mfumbichua Yaya Kukurikia umfumbichua Vilukulu zolola bantu ata bantu makedika pemba ulembo bwa ntima tumamana luzabu ngangu mfonka Vilukulu luzolola bantu ata bantu makedika pemba ulembo bwa ntima tumamana luzabu ngangu mfonka Vilukulu luzolola bantu ata bantu makedika pemba ulembo bwa ntima tumamana luzabu ngangu fonka katuteke lanji katulanji lanji kabwebe buderede Matondo wa mingi kuna mfumu kakala tukubashana mandimani wetu wa kusikila. Tondolo. Yanga abichua mbolosi Oh, yanga la bichua mbolosi Yanga la la yanga la le Yanga la la bichua mbolosi Yanga la Salu sambulu. Tete njena kuchisonga kwami mama mutombo mushimbembe mwana ekwimba mutekolo mbanzu mutekolo kwimba mukimbangi vontwa lusulu ya kumila mina tusana tata mapungu tulendo nsempila matondo nsempila mayangi tutama kuvutulila bungu tata mapungu tulendo edzi tata tena tensitukulu tata tuka kwa bisikongo peleko tata beko watambika tuka mujadi kongo ja ngunga batama salasalu kyaku tata mapungu tulendo tuka muntu warisi watambikilinge wafilisinga katela balongo bakukumilya mina nitina tata mapungu tulendo tata katusili jogwimiko kasijifwanene ndangu jayuyanga natuka mukachopa ja mvimba vomunza ya mvimba bunguti mbandu isiyokele bankakankaka zeto bayimbijijo mumukunga bakondolojo musesomona mumbandu eyi tata jibumini tata mubeto tusesomonajo nitina tata mumamoma yokele eka kamatika mandi boso butika makamamba katisinga kama bayoka mpina ngosi buyoka akamamba tata byabipote tata byasikama mumamoma nokoneka mabele kamasingana mululendo ngolonganguzazo tata sala kwaku akatela balongo baku ngewulimana mona tata mapungu tulendo kwabambuta bantu tata mapungu tulendo mumbanza ibatukili bakotele makumbi balweki mumbanza eyi ya bakongo tata akatela mbongi alakuwatia ingeta yena mbongi tuka babona babo benana luve mukuzibunda natuka ya imbongi bwashingana tata mapungu tulendo basalasaluke au tata tata byavutuyika mabina bifwana nelunga nakati lyawu bunguti kwa bawu pebene bisikongo tata songa lulendo songa mpando akatela balongo babo boso dzimbu cha mbawu tata jene ni dzimbu cha bungunza tuka mubungunza bwetu wasinga na tata mumpungu tulendo bwenzi inga inga molefu matatu tulombele tushiri nsuka ngeta Ngeta. ngeta Ngeta. enka sukulu Ngecha. Matondo ya mingi batata bamama toka kuma nsuka ntama banza buna ramanima katu mwanga naji kazu tubagiro nzuza ndungu na maka maba tuselo kabana manima ni mwanga na tumwanga ka avota tela mwanga ati mfumuzo Banlengo tukuba mene. Ah. Amboka abo ndenda vututa bwa kaka. Talaka ne matonda akonze na vutula. Bwe mbuta za bantu. ONG la terre des hommes. Atatipo. Tosepeli mingi. Totondi bino. Tata mokili abakisa lisusu oyo eleki mokili mobimba mosala na bino emonana ekende liboso na mboso tutondele kwa bete betu babonsono tuwondele nzela sibele neto sisili fulu betu kotele makumbi tujete ntoto nkusilanda tala mayela tala buzengi egaga bulumbu tampila yawi tata katusaku muna beto babo nsuni bitukondolo katukana betu mpeve baki nsuni tavumbuka tatembuka munzaya vimba mumakanda meto mya bangura minda mikenga muntata chwankaka tabangura zimbote tizilema tayala boyala nsanda nakumira mina letu kuti musi tebu tulemelo kutayela benka sukulu Echa. matondo mabingi Ika utushila batu se ramanima tela manima tata Umatonda muzola kwa mpungu ukekozeto ja mpungu kulwase kekwezi na wilani ya ndeu wiza sino ke wiza kyambote mamendo Oh, oh, mamendo. Mamendo, endo, ndeto, eh, mamendo. Oh, oh, mamendo. Mamendo, endo, ndeto, ndo, ndeto. Tata betoni betweba undudizeto zatubaki milweki namayaki kwemilazeta yawilameto kakwemisansu mamendo Oh, oh, mamendo. Mamendo, endo, ndeto, eh, mamendo. Oh, oh, mamendo. Mamendo, e mamendo oh oh mamendo mamendo e dondweto dondweto. Oh oh mamendo mamendo e dondweto e mamendo oh oh mamendo mamendo e dondweto dondweto.